Tika koyemba betise to yambula supu na tolo mukulu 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 kwaya na potese todo semeseme todo semeseme bandana tika diamba ala na koma semeseme tika muyi semeseme bandana tika kokosa semeseme ala na koma semeseme na koma mayele semeseme Sakomba salisa mboko yo kongo po bisebeto koma lokola bangwe oh bandana tika bakisi moko bien aimé Yesu Masia Zanzambe tokende kopusa na présence Nzambe tokesa Yesu Masia simba biso na loboko soki asimbi biso te bien aimé tokokweya Yesu Masia soka simbi ote ma sœur mon frère okokweya lamuka mama lamuka obondela lamusa ndeko moko bien aimé s'il te plaît loba na yeto ito kota na présence Nzambe shalom shalom à ma bien-aimé Marcel Bouloukou que le Seigneur te bénisse na présence na yo parmi biso partagez message ma soeur na Facebook na yo la musa mutu moko alala ki yebisa eke toza déjà na place alléluia ya mokili esungi ngai te o baninga nalandaki basungi ngai te o lisungi na nga se na kolo Yesu lisungi na biso bien aimé kaka na kolo Yesu soko taleli mama lobi mama kokufa soki otaleli papa lobi papa kozala te soki otaleli mwana lobi mwana kozala te oh bien aimé soki otaleli mobali lobi kozala desi pour regretter esengeli tokende koyeka makake pa Yesu Masia esengeli tokende koyeka makake pa Nzamba mema esengeli tokende koyeka makake pa Nzamba kalambai yende makasi na biso yende longa na biso tika na ye biso bien aimé Nzambe mosusu azate akotika la kozala te ozo vivre te bien aimé potoza na bomengo ko pesa mutu kimia te ozo vivre te bien aimé na Europe potoza na mukanda ko bomba bomo ya mutu te ozo vivre te bien aimé potoza na ba konti bombe ozo vivre po Yesu Masia lingi o vivre mama Marcel Bouloukou Zamba lingi yo vivre yango azo bomba yo na bomoy mama lamuka papa lamuka ngai kimia te o Yesu oh epesi nga réponse te o Yesu kimia nga na zuie c'est pas ina yo c'est pas ina yo Yesu otiki ngai na kokweya shalom andeko Jojo et Boulou que le Seigneur te bénisse ma sœur Ndongo Lamuki partagez message ça l'évangélisation na Facebook na yo ndeko moko azalaki fatigué na Facebook no alamuka shalom ndeko Nikita Niclette que le Seigneur te bénisse ndeko Nikita Niclette que le Seigneur te bénisse kolo soit pambola yo na passage na yo na mama tolo na se tozana Nzambe poussa na présence à Yoshua ya Mashia poussa na présence à Nzamba mema poussa na présence à Nzamba kalambai Marcel Bouloukou poussa na présence à Nzambe ma sœur Maravita poussa na présence à Nzambe Yesu Masia Zailonga Yesu Masia Zabikamwa papa na biso pembele poussa na présence à Nzambe toke kotombo la kombo ya Yoshua ya Mashia toke koyebisa ye papa Nzambe lokola yo azate toke koyebisa ye to compare ona nani yonde nyonso ya bomo na biso esika na biso ya koyeka marobo santaraba bien aimé poussa na présence Nzambe kende kotombola ye
toke kotombola ye papa to tomboli yo to netoli yo to kumisi yo Yesu Masia yo lobiso ki biso to koboya kotombolo yo kozala capable ya kosekwisa mabanga po ete mabango enetola yo yango ngana ba bien aimé nanga to ye na présence na yo Nzambe to boyi kolala nkolo to lamuki to kati pongi pona koluka yo na butwa lelo ora ba santo lobo santa zala elonga pona biso ndeko champion que le Seigneur te bénisse na présence na yo bien aimé poussana na présence Nzambe kende ko tombola Nzambe kende ko tombola Nzambe est-ce que motema moko eko zala connecté na butwa lelo est-ce que motema moko eko sepelisa Nzamba lola na butwa lelo est-ce que motema moko eko zala vraiment d'accord na Yesu Masia na butwa lelo bien aimé yo kati pongitika na yebisa yo ma sœur okati pongi na yo pamba te okati pongi poeto luka Yoshua ya Mashia okati pongi poeto luka Nzambe ya mema okati pongi bien aimé pamba te yango na yeko yebisa mutu moko na yeko yebisa mutu moko kende ko tombola Nzambe kende ko tombola Nzambe kende ko tombola ye lobane maloba kitoko papa nani azalo kola yo welonga nani azalo kola yo Masia na ngai nakokisa yo na nani mokonzi akokamwa nakokisa yo na nani Nzambe Helene Mvuzi nakokisa yo na nani bien-aimé tombola ye bien-aimé soki Nzamba akati opongi ma sœur akati opongi na 2h du matin po ete azana makamba ko solola na yo ayebi ete nzela oye akoki ko s'adresser na yo bien-aimé ezaka na nzela prière toke tombola Yesu yebisa ye maloba kitoko oyo loba nano atana mobali te yende mobali alibala yebisa ye maloba kitoko oyo loba nano na mwasi te yende mwasi alibala yebisa ye maloba kitoko Ndeko jise di boko que le Seigneur te bénisse. Bien-aimé poussa na présence Nzambe. Papa to tombolio to netolio. Yahweh mona biso na tongwa lelo. Yahweh to kati pongi Nzambe. Mage lobi to rokende misala. Yesu mage fatigue ya mboko yo Yesu. Totali yango te Nzambe. To ye na présence na yo. Pona ko tombola bon Nzambe na yo. Pona ko kumisa kombo na yo. Pona ko yebiso ko zama lamu. Mokonza ko kamwa. Ba kumisa ka mokonzi ndenge nini. Ba tombola ka mokonzi ndenge nini. Kombo nini Yesu. Oyo linga kaba benga yo. Kombo nini olinga kaba benga yo. Kombo nini olinga kaba benga yo. Po ete bisoto benga yo lelo. Bisoto bengo na tongwa lelo. Kombo nini osepela kanango Adonai. Kombo nini esala kayo malamu Nzambe. Tango vanda kana kiti ya bokonzi na yo. Oyoki ba santu ba beleli kombo wana. Ozo telema na kiti pozo kita. Po ya kokata makambo na biso. Yebisa biso Nzambe. Kombo nini ana benga kiyo. Po ete yo kanisa ye Yesu. Opesa ye Samuel. Kombo nini Sarah benga kiyo. Po ete yo kanisa ye Nzambe. Kombo nini Orita benga kiyo. Po ete yo kanisa opesa Boaz. Kombo nini Esther benga kiyo. Po ete yo kotise na royauté. Prière nini basala ki Nzambe. Oyo ngana ba bien aimé nanga tozoko kosala te. Po ete yo chabisoka. Yahweh to ye kotombola yo. Na nzela na molimo mo santo. Yo lobaki okei. Okotika biso pamba te. Okotinda molimo na yo. Po ete molimo na yo. Eya kosunga biso. Yango to obela molimo na yo. Tozo tombola kombo na yo. Tozo tombo la présence na yo na kati ya bomo ina biso tozo tombo la présence na yo enfant sacré tombo la kombo Nzambe enfant sacré tombo la kombo Nzambe. La Bible dit il est le même hier aujourd'hui éternellement, il ne changera jamais. Yende Nzambe makanisi na yo, yende Nzamba lolendo na yo, yende Nzamba bikamwa na yo, Nzambo azo bombo liboso banguna na yo, Nzambo azo bundela yo na bitumbo monite na bitumbo yokite na bitumbo talite oyo kanisite oyo leki ata na pensée na yo te. Nzambe wana zolongisa yo tangu tolala ka bien aimé. Nzambe wana nda batela kabiso ayebaka kozongisela biso lisusu pema ayebaka kozongisela biso su bomoi po etalingi biso azan Nzambe abongi na lokumu abongi na masanzoli moko ta futa ye po etazala Nzambe moko ta vota ye po etazala Nzambe banda bien-aimé tikana yebisa yo atanga ina yo to sambelite Nzamba zane kaka Nzambe yambo ete ngana to botama azalaka na Nzambe bakoko na biso bazala azalaka Nzambe biso pe to botami azana ye Nzambe biso tozo bota bana na biso bakuti Nzambe toko kufa toko leka akotika la Nzambe. Abraham aleka azaka Nzambe, Jacob aleka azaka Nzambe. Ora basonto lobo seka idolobo santarabase. Pasteur Jérémie Basuela
Que le Seigneur te bénisse. Bien-aimé, poussa dans la présence en Zambé. To poussa dans ce qu'on a présence en Zambé. Tozo kende ko benda makanisi musika. Tozo kende ko mitika na sena makolo na kolo. Toza ko kende ko mitika na sena makolo na Yoshua ya Mashia. Tozo kende ko mitika na mbase na makolo ya Nzambe alola. Kende ko mitika na sena makolo na ye. Loba papa, me voici devant toi. Sokyo simbinga te nkolo na kokweya. Sokyo simbinga te Yesu na kokweya. Soko simbinga te na Desambo Yesu na kokweya. Est-ce que mutu mora ko yebisa Nzambe ke assurance abomo ina yeze pa Nzambe? Est-ce que mutu mora ko yebisa Nzambe maravita yebisa Nzambe yondoza assurance nanga enfant sacré yebisa Nzambe yondoza assurance nanga Marcel Buluku yebisa Nzambe yondoza assurance nanga Yajise Kalambai yebisa Nzambe yondoza assurance ya couple nanga. Soko simbinga te nkolo na kokweya. Soko simbinga te nkolo na kokufa. Soko simbinga ite banguna bakotelema yawe bakotelema bakolo babalonginga simbanga na loboko mutu moko akoke yebisa Nzambe asimbe na loboko. Est-ce que mutu moko akoyebisa Nzambe simbanga na loboko? Charlene Lemba kende ko ebisa Nzambe asimbo na loboko azali koya mwana Nzambe makolo ezana nzela asimba biso na loboko elonga ebikamo mokonzi ya bakonzi simba biso yawe simba biso Nzambe toza na posa na yo masia yonde makasi na biso yonde longa na biso yonde bikamo na biso simba biso na loboko soko simbi biso te tokokweya. Beneme mama Eleni Mvuzi kende ko ebisa Nzambe simbo na loboko loba papa simbanga na loboko soko simbinga te na kokweya. Benebe mutako simba bomo na biso lokola Nzambe azate mutako simba bomo na biso bien lokola Nzambe azate mutako bomba biso bien lokola Nzambe azate yango na eko talisa l'homme de Galilée na eko la kiso Nzambe abikamwa oya chanja ka bomo ya bato oyo soki akoti likambo na yo elonge zalaka kaka na tali na Bible yebisinga ete nano aishua te bitumba nyonso akotaka elonge zalaka yango na eko benda makanisi ya mutu moko. Beneme lobana ye simbanga na loboko na kokokate yawe simbanga na loboko soko tikinga na kokweya soko tikinga na kokweya soko tikinga soko tikinga na kokweya mutu moko ko yebisa Nzambe ke soka tiki akokweya Nzamba mona pendake yo chelie motema Nzamba mona pendake yo chelie likia Nzamba yeba pendake yo otiaka ye na première position aza Nzambe abongwanite aza elonga na yo abongwanite oraba santa laba atika kilola bien-aimé alati nzoto akiti po eta kufela yo na bolingo na ye alingi yo yango atika kilola pona yo atika kamoyenge benete atika kamoyenge benete bien-aimé Bible yebisinga atika kamoyenge benete yango pusana na sena makolo na ye na tongo la lelo Charlene Lemba oraba santa raba pusana mameleni vuzi pusana Marcel Buluku pusana na présence en Nzambe maravita pusana na présence en Nzambe pusana na présence en Nzambe papa me voici yani chele pusana na présence en Nzambe papa me voici yani chele pusana na présence en Nzambe yani chele pusana na présence en Nzambe yani chele kende ko mitika na sena makola Nzambe yani chele kende ko expliquer makambu ya oezo matana mutema na yo yani chele kende ko yebisa enkolo yonde likia nanga yonde espoir asuka ya bomo inanga ni chele ya bomo inanga ni kolo na kotalela libota te Yesu na kotalela yaya te na kotalela lekite na kotalela nokote na kotalela mutute na kotalela bobele yo kolo na kolaila penzete te soki na lobi na yekama na nzete lobi nzete bakoki kokata yango Yesu na taleli yo ngai Charlene na taleli yo ngai Eleni Vuzi na taleli yo kolo yebinga oyebi bomo inanga kole kanga moko salanga ngolu eske mutu moko ko ke senga ngolu senga ngolu Nzambe na bomo ina yo loba papa salanga ngolu na sena makolo na yo salanga ngolu na sena makolo na yo salanga ngolu na sena makolo na yo salanga ngolu na tambola na kobanga yo salanga ngolu na tambola na koyoka yo salanga ngolu na tambola na kotosa yo yawe yo telongi nanga esepeli
sepelisaka yo ngai flor mat salanga ngolu Yesu oyebi nga nkolo oyebi motema nanga oyebi ba pensée nanga elonga salanga ngolu est-ce que mutu moko akosenga nzamba sala ngolu ma sœur Flore kende ko isa nzambe na buta tongo alelo asala yo ngolu ma sœur Flore kende ko isa nzambe oraba santa asala yo ngolu na tongo alelo kende ko isa nzambe asala yo ngolu na tongo alelo asala yo ngolu na tongo alelo akanisa yo atala dossier na yo akipeka na yo kende ko isa yo sho ya mashia loba papa fais-moi grâce fais-moi grâce fais-moi grâce loba nzambe salanga ngolu nzamba sala biso ngolu na tongo lelo nzamba kota likambo na biso nzamba sala biso ngolu asala mabota na biso ngolu asala bana na biso ngolu asala mibali na biso ngolu asala basi na biso ngolu asala bomo na biso ngolu tozana posa na ye loba papa nazana posa na yo soki otali motema nanga ona zolo banzambe ezo uta na kati ya motema na sengi yo salanga ngolu eske mutu moko kati ne sika oyo akoko yebisa nzambe asala yengolu bien-aimé bondela mameleni vuzi bondela ma sœur ne te fatigue pas bondela ma sœur olamuki na buto pamba te kolo enda boala musio ebele ba chaki ba réveil bien-aimé ba kosutuka to sito silisi ndeko Olga Mukasa kende na présence nzambe loba Yesu salanga ngolu kolo na lola salanga ngolu mokonza kokamwa salanga ngolu nzambe na kembo salanga ngolu na ena sena makolo na yo na ba problème nanga na ba souci nanga na ena sena makolo na yo yawe salanga ngolu bien-aimé keno le langolo nzambe loba papa il n'y a que toi dans ma vie il n'y a que toi sans toi je suis rien sans toi na kokokate na okokate nkolo na okokate nzambe salanga ngolu oyebinga kolekanga moko oyebi ba posa nanga oyebi motema nanga kotikanga te nzambe na ana mutute salanga ngolu bien-aimé lela ngolu nzambe ngolu ezeloko mutu a mérité te eza pona ko sambela na yo te ngolu bien-aimé epesa mela mutu nyonso te Bible lobi fait grâce à qui veut loba Seigneur me voici devant toi fais-moi grâce fais-moi grâce Seigneur j'ai besoin de toi ngolu ezeloko mutu asombi na mbongo te ngolu ezeloko mutu abotoli na makasi te ngolu ezeloko motema nzambe esepele komisa mutu esiko mutu akanisa kite peut-être oyo zo senga peut-être oyo zo tungisa yo peut-être oyo zo lela lelo nzamba zo mona ngo mukie liboso na ye nzamba zo mona ngo tina te liboso na ye oyebi makanisi ya nzambe te pona bomo na yo Bible lobi na biso a formé ba projet ya bonheur et non ya malheur pona bomo na biso yango ngai na yo bien-aimé toke senga ngolo nzambe ba mikolo ba fin de l'année o ma sœur eza mikolo akolala te kozala ki dibatende ko easy ndeko izi mukasa kozala ki dibate ba mikolo nde satana sutukisaka biso ba mikolo nde satana yaka penala ba porte na biso ndeko Olga Mukasa ora ba santa ndeko ngai kolala te 2h du matin la muka tangu bango bazo pumbwe tangu bango ba se retrouver na porte ndaku na yo tangu bango na bazo beta bien ba GPS na bango ya molimo poete ba ya ko se retrouver na kati ndaku na yo hero ba santa ba kutoka salanga ngolu na bengo zambe na belo Yesu Masia basi portaka kombo nzambe te milimo mabeba pakataka na kombo nzambe bakokuta okoko bela Yesu Masia Yesu salanga ngolu na ina sena makolo na yo bomba ngai bomba bana bomba mwasi nanga bomba mobali nanga papa na sana besoin na yo bien-aimé bakota te pote kombo yo zo bele la bien-aimé eza kombo na mwana na moto te bien-aimé bakota te po kombo yo zo bela kombo esomba ya nzambe bato ebele bien-aimé bakota te tangu ba okuto na ba 2h du matin wana bien-aimé yo za déjà réveillé bien-aimé ba yana molimo pote makambo sorcellerie eza makambo molimo moi ça m'étonne des fois okomona mutu balobi aza na sorcellerie bazokende ko sandise musunya ngombe Musunyangombo aliaki na tongo bate basandise wa musunyangoyo azaki na ndoki te bien-aimé makamba molimo eza makamba molimo tangu bayaka ko luka biso na butu bien-aimé bayaka na nzoto te bayaka na molimo bako tester na GPS na bango ya molimo bako tester na GPS na bango ya molimo bako mona ke yo za branché bako mona ke molimo no mikolo eza connecté bako mona ke yo za na distraction te de ko Marseille ki Goma bakomona ke yozo lala te bako comprendre
frère. Ah, muto yo azola la te mikolo. Moye biso, to ya na mission na biso, et na bomo ina ye, e kozala te. Moye biso to ya na mission na biso, na bomo ina ye, e kozala te. Bako zonga sima. Baye baka biso na température bien aimé. Baye bika mikolo oza moins faible. Batindele o moins distraction moko boye. Yo koti na distraction na le bango bazwinzela. Po ete baya kosala misala na bango a satana. Mais tika na yebiso na ba moment oh ma soeur mon frère, yo za réveillé na molimo. Pourtant mutu azobondela, eza nzoto na ete mutu eza réveillé. Eza molimo na ye mutu eza réveillé. Lokola makambo ya molimo ba traitera ngoka na molimo ba kolonga yo te. Yango moni tango nyoso monguna asalaka tout à distraire biso. Ce qui a distraire biso to koti na ba gene na distraction, ya zwinzela koti. Mais na yebisi mutu mo na buto alelo. Ba loba Yesu ba olonga ngate. Ba olonga ngate Yesu na yo teleme la distraction musika nanga. Beneme bondela loba Yesu ba olonga ngate, loba Yesu ba olonga ngate, distraction musika nanga na kombo na Yesu, distraction musika nanga na kombo na Yesu, kolo Yesu ba olonga ngate, beneme kede ko yebisa Yesu masia, loba papa ba olonga ngate, distraction musika nanga na kombo na Yesu. Est-ce que mutu moka ko benga la distraction? Est-ce que mutu moka ko benga la distraction musika na ye na kombo na Yesu masia, po ete nzamba zwa faveur na bomo na yo, po ete nzamba zwa makasi na bomo ino ma sœur, kende ko teleme la distraction, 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 do ba distraction musika nanga, nzela onyoso monguna alingaka lekela, nzela nyoso monguna alingaka kotela, po ete distrenga bakolonga lisusu te, yawe salanga ngolu, molimo nangeza la ka réveiller, ata bayena moi, bakutinga baba shendela baba, bayana midi, bakokutanga lobo sendo lobo santa la baba, bayana pokwa, bakutanga yende de bebe lobo senda, yawe nangonga nyonso to bango, bakoluka ko yako se présenter, et pananga, Yesu, na molimo, nazala makasi, benema des fois, ozolala na butu, ozolota, ozobunda, babeta kayoka. Okola mukana tongo lobi na oyo kanzoto pasi alukalo na loti ba betinga pene loko mobo na senti pena ke loko ane koti bien aimé za bataki ya butu yo za faible tango zo mona bazo beta yo ba ye ba beti yo bobundi na butu ba longi yo seke na molimo oza faible esengeli yo zo kanda ya molimo obanda ko bonde la mikolo yo za la makasi na molimo okomona ke bakoya na butu zamba ko révéler ke obundi o gagner soki yo komo mona ke na molimo komi ko longa na molimo komi ko gagner c'est que komi makasi ma sœur comment ozolala na butu ozolota ba yeba obundi bitumba ba gagner yo mais yo vandika na kimia yo vandi na kimia bien aimé okoki ko vanda na kimia te ngako tu soki na moni tango na mona ka babiloko bongo na vie nanga ekoki ko lekate atena zaki na posa ya ko genete na koti mbala moko gene na lamusi mbala moko molimo nanga bien aimé to bosa na teke toza na nzoto bible lobi la chair est faible mais l'esprit esengele za la katango nyonso disposé est-ce que ko za la disposé na nini esprit ko za la disposé tango nyonso tango toza connecté na Nzambe esprit ko za la disposé na nini tango nyonso to luka Nzambe bien aimé kene ko ebisa Nzambe salanga lu salangangolu molimo nangeza la disposer dalangangolu molimo nangeza la disposer yo lobi na zamutu na zamukila te olobi na zamutu na zamukila te Yesu fais-moi grâce salangangolu fais-moi grâce salangangolu fais-moi grâce kolona bunda kana butu na longaka na bunda na butu na longaka benemetika na yebisa yo oraba santa molimo nde benda ka physique o nyonso yaka na molimo beneme après lataka nzoto kolingaka te kozala faible na molimo linga kate kozala musika na molimo na Nzambe kaka molimo na Nzambe ndeko kiko bundela yo pusa na présence ya Nzambe belela molimo na Nzambe loba na zana posa na yo kosengo secours epa na yo fais-moi grâce salanga ngolu na zala makasi na bundaka na butu na longaka bandoto yo na lota katango nyonso na obunda ba obetanga yawe na lingi yango susute na lingi na zala makasi na moi na zala makasi na butu na zala makasi na moi na zala makasi na butu na zala makasi na moi na zala makasi na butu na bundaka Yesu na longaka na bundaka longa na longaka na bundaka na longaka bayaka na beta kabango bazongaka Yesu bazongaka na mbangu ndenge makomi yebisinga bakoya na nzela moko bakopalanga na nzela sambo kolona lola kosala te banguna balekanga yi kosala te banguna balekanga mutu kosala te banguna balekanga mutu Yesu bayaka na butu balonga kanga na kombo na Yesu fais-moi grâce est-ce que mutu mo ko ebisa Nzambe asala yengolu kende ko ba papa makasi na yo komisanga makasi ko
komisanga makasi salanga ngolu Yesu salanga ngolu elonga salanga bingolu nazana posa na yo salanga ngolu Yesu salanga ngolu Masia salanga ngolu mokonzi salanga ngolu papa kotikangate oraba santa bien-aimé yo kanga bien. Comment yo koki ko lalo solo ta ba mari de nuit ba ye ba bize na yo pe ba siminzela ba ke ba komisa nzoto na yo instrument na bango bien-aimé yo zo vanda kaka kimia kanda ya molimo zo koka kozwa yango te bien-aimé na ebisio mukolo yo ko réaliser que tu es pas n'importe qui nzoto na yo ko kozala souyete na ba mari de nuit mukolo yo ko comprendre que nzoto no za tempelo ya molimo mo santo o esengeli molimo akota fanda mukolo wana yo ko lamuka bien-aimé mukolo wana yo ko lamuka na kanda mukolo wana yo ko yeba ko bunda mukolo wana yo ko yeba ko sambela mukolo wana yo ko yeba ko sala ba phrase liboso ensemble kende ko sopa makila na Yesu Masia na nzoto na yo loba nzoto na ngana ke ko tremper yango na makila na Yesu. À partir d'aujourd'hui, bandoto ya ba mari de nuit c'est fini. Erobo santa la babam na mizindisi na makila na Yesu. Bien-aimé bondela loba na meli makila na Yesu, na meli makila na Yesu, na meli makila na Yesu. Bandoto ya ba mari de nuit, musika nanga, ba révélation ba mari de nuit, musika nanga, na zipinzoto nanga na makila na Yesu. Ba kolonga lisusu te, ba kolonga te. Bien-aimé kene komisoko na makila na Yesu. Belela makila ne longa, belela makila bikamwa, belela makila na Yesu. Makilo kangolaka makilo e bombaka oyelo elongela yo bien-aimé na Golgotha makilo e baki ko libérer bana Israël na maboko ya Pharaon ezan efficacité mosusu makila na Yesu Masia tikana yebisa yo ma sœur ezan efficacité mosusu makila na Yesu Masia ndeko Marcel Buluku ndeko Maravita kende ko misokola na makila na Yesu oko pesanga témoignage oko mona ke bandoto wana ma sœur eko cesser sokola makila na Yesu loba na mi tremper na le sang de Jésus na mi bombi na le sang de Jésus na meli makila na Yesu Masia mela makila na Yesu ndeko mela makila na Yesu Masia ekende ko détruire ba semence na bango bien-aimé ba mari de nuit tango bayaka ko sala rapport na biso bien-aimé bazalaka na biloko na bango oyo bango batikela ka biso okomona mutu tango msu na vina ye azokamwa lobi ngana sali via mobulu te ngana longola bazemite komana ko sibir na ko sibiri makambo yo nazokoka ko bota te balobi biloko no se baby balobi ke boye na boye balobi boye docteur alobi boye mais tango ko tala CV na yo ozomona ke CV no eza vierge tango ko luko banda pla o vanda o tala pena CV ya bomo ina yo okomona CV na bomo ina yo eza vierge ba mari de nuit bien-aimé ba yaka ko déposer quelque chose ba bima kana biso pamba te yango moni mibali ya moi toki ba yena bomo ina yo baza ko bima na yo ba bimina yo bazo yo ko biente bazo yoko biente na ba semence na bango o batika ka bien-aimé batika ka makambo ebele na ba semence o baka ko kote pa na biso loba makila na Yesu na sexe nanga belela makila na Yesu Masia na sexe na yo koyoka sonité ma sœur mon frère belela makila na Yesu Masia loba na sukoli ngo na makila na Yesu na sukoli ngo na makila na Yesu na sukoli ngo na makila na Yesu semence nyonso monguna atika na bomo nanga ezala détruit na makila na Yesu bien-aimé bondela tozana pose tozala libre tozana pose tozala libre spirituellement tozana pose tozala libre bondela loba na misopi makila na Yesu na misopi makila nelonga na sopi makila na bikamwa na sexy nanga na sokoni na mitrempe na meli ekende ko détruire nyonso bokeseni o mona maladi moko boye ekota na nzoto oyeba kesike utakate et bien-aimé et yaka pena semence ya ba mari de nuit semence ya ba mari de nuit et mema kama kambebele ekoki ko memela ope masque de vieillesse et pour qui comme la yo pe masque de vieillesse bien-aimé yo moko zomi talo zo mona ki oza bien zoka mi bali bazo talo bazo mono mokoko mi bali bazo talo bazo mono biente mo bali non anda bazo mono susu biente et pour qui ko zala pe masque de vieillesse bien-aimé kele ko sukole longino na makila na Yesu Masia simba elongina oloba na sukoli yango na makila na Yesu na sukole longina na makila na Yesu na kwa isi nyoso masque de vieillesse na kwa isi nyoso masque de vieillesse na kwa isi yango na kombo na Yesu na kwa isi yango na kombo na Yesu makila na Yesu e Yesu mbanga
makila na Yesu yesombanga makila na Yesu masia oesopana kina ngomba Golgota pona bomo inanga eganga na bomo inanga lisusu eganga lisusu eganga lisusu eganga makasi eganga lisusu le sang de Jésus bien-aimé le sang de Jésus en efficacité le sang de Jésus en efficacité mususu bien-aimé oyoko kiko comprendre te oyoko kiko mona te oyoko kiko comprendre te belela makila na Yesu masia to beleli makila na Yesu masia to beleli makila na Yesu masia to beleli makila na Yesu masia na bomo na biso na ba famille na biso belela makila na Yesu masia na ndaku na yo erobo santa baba na li conjugal na yo belela makila na Yesu masia na bomo ya bana na yo belela makila na Yesu masia belela makila na Yesu masia enfant sacré belela makila na Yesu masia ndeko Anita ya Nzambe belela makila na Yesu masia Charlene Badiama belela makila na Yesu masia ya Jise Kalambai belela makila na Yesu erobo santa laba papa na belela makila na yo sopana na bomo inanga na corps na âme l'esprit nanga na zala réveillé molimo nanga zala réveillé à cause de le sang de Jésus à cause de le sang de Jésus zoto nanga zala purifié et ça la sanctifié na makila na Yesu beneme bela makila na Yesu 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 makila na Yesu masie sokola corps âme esprit makila na Yesu masie sokola corps âme esprit na meli makila na Yesu pour que le code détruit misala no so satana ezoredie kata bombo nanga ezanga makoki na kombo na Yesu eske ndeko moko akobela makila na Yesu mamele ne vuzi bela makila na Yesu bela makila ne longa bela makila bikamwa les sangs de Jésus bien-aimé bela makila na longa bela makila na Yesu masia bela makila na Yesu masia bela makila na Yesu masia esopana makila na Nzambe makila na Yesu papa na bela makila na yo nanda kunanga na beli makila na yo na mobali nanga kalambai na beli makila na yo na église no Nzambe na beli makila na yo na bana nanga na beli makila na yo na ekola bana nanga na beli makila na yo esika no so bana nanga bakonyata le sang de Jésus yawe esika no so ngana zate ongana monite na molimo to na mosuni loboko na yo na nzela na makila na Yesu ekita esekrize bana nanga onyoso bakolia kolo atana monite Yesu ataba pesi na sima mokombo nanga lipeti kala lipa à cause du sang de Jésus mangeti kala manga à cause du sang de Jésus oraba santa baba le cœur de l'homme est mauvais le cœur de l'homme est mauvais bien-aimé laisse-moi te dire le cœur de l'homme est mauvais bomba bana na makila na Yesu masia bana ba komiko beba na bekol bana ba komiko beba bien-aimé na entourage erobo santa okoyeba te esika mwana tambolaka yo yebite orobo senta raba monguna ko kokota na nzela mwana amonike mama ba porte okangi o asokoka ko attendre yo te abandi ko bouger na bana abandi ko bouger na bana akobanda ko bouger na bana pona ko ba ko zangiso kimia toke ko bomba bana biso na makila na Yesu bomba bana na makila na Yesu bomba bana na makila na Yesu bomba bana na makila na Yesu bomba ndaku na makila na Yesu monguna ko iko yepa na yo mama amoni oza réveiller akokota pe na nzela papa monguna ko yepa papa akuti papa za réveiller na molimo akokota pe pa mama banda ko bela makila na Yesu masia na momo ya bobali na yo na bomo ya mwasi na yo makila na Yesu masia et sécuriser mobali nanga makila na Yesu masia et sécuriser mobali nanga makila na Yesu masia et sécuriser mobali nanga mobali bomba mwasi bomba mobali na yo erobo santa c'est pour cela Bible yebisi biso vaut mieux deux que un parce que ceux qui moko aza chaud akoyeba ko chauffer muninga ceux qui moko wana ususa comme froide oyo wana aza chaud makasi oyo aza nango ya ko bondela ezo sala ke zo bomba ndaku ezo pesa ndaku atmosphère mususu erobo santa laba bele mekene ko bondela Nzambe kene ko bondela Nzambe kene ko bomba mobali na maboko Nzambe bana naona maboko Nzambe ba peni na lelo ba telemi pona ko zangisa bato kimia ba peni na lelo ba telemi mongu na bwaki ba peni na yako bwaka pona ko zangisa ba foyer kimia pona ko zangisa ba foyer kimia erobo santa laba bene mekene ko telema loba maloba mokilo esalama kina loba do bana zalato na zalate yangai Yesu azobomba yanga Yesu azobomba yanga Jise
Jise yanga jise di boko Yesu azobomba yanga Yesu azobomba loba yanga Yesu azobomba yanga Charlene Lemba Yesu azobomba yanga Helene Nzuzi Yesu azobomba yanga Charlene Lemba Yesu azobomba yanga jise di boko Yesu azobomba nazalato nazalate nazana confiance en Nzambe nazana confiance en Nzambe nazana confiance en Nzambe na ibete Nzambe azobomba yanga Yesu azobomba yanga ora basanta atana monite atana yokite atana yebite atabanguna bayena sima mukongo ora basanta Nzambo amona kana secret Nzambo amona kana secret Nzambo amona kana secret akobundelanga sanke na yeba akolongisanga sanke na comprendre ora basanta la baba toke ko sécuriser ndaku na biso na makila na Yesu Masia beneme bele la makila na Yesu Masia na ndaku na yo bele la makila na Yesu Masia na ndaku na yo yo mutozolota bandoto amabe ozolota ka bazolando bambangu ozolota bazolando bambangu basoda ebele otelemozo ebesika nino lekate bandako bele la makila na Yesu Masia bandako bele la makila na Yesu Masia yo mutozolota bandoki ozolota bato bakufa beneme bandako bele la makila na Yesu Masia lobana bele li bakila na Yesu Masia yawe na lala na lota yo Nzambe bandoto nyoso Mungu naza kotindelanga pona intimidation pona kobangisanga ezala nile sans effet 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 toke ndeko Florence toke kendeko ebisa Nzambe ezala nile sans effet Papa Germain Pembele kende ko yebisa Nzambe ezala ni le sans effet Papa Germain kende ko yebisa Nzambe ezala ni le sans effet Papa Germain Pembele telema papa Papa Germain kende ko yebisa Nzambe ezala ni le sans effet Papa Germain kende ko yebisa Nzambe ezala ni le sans effet Bible yebisi biso mobali azashi mokonzi ya mwasi mobali ndaza chef wa ndaku erobo santaraba Papa Germain loba nazamo kondia ndaku na lobby ezala ni le sans effet na ndaku nanga na libota nanga na bana nanga na mwasi nanga na couple nanga erobo santa monguna kolonga te na bomo nanga Germain monguna kolonga te na ba projet nanga Germain monguna kolonga te poeto azo vivre kati nanga kombo na ye Yesu Masia azama kasi abongi na lokumu abongi na masanjoli Papa Germain bondela mama Eleni Suzi mama Florence bondela mama Deonda Santo bondela mama Santos bondela lokola nano bondela te kende ko bomba ndaku na maboko Nzambe mama Deonda kende ko bomba ndaku kende ko bomba papa kende ko bomba bana na makila na Yesu eganga na ndaku na yo makila na Yesu Masia ebganga na li conjugal na yo makila na Yesu Masia ebomba ba projet na yo makila na Yesu Masia bomba entreprise na yo makila na Yesu Masia bomba ba nyonso ya bombo na yo poete Mungu na simbate poete Mungu na longate poete Mungu na fukate beneme tolema Papa Germain Pembele telema Marcel Buluku telema taweza ya kolala te mama Helene Nzuzi taweza ya kolala te tolala mingi tozelo côté na vie chaque chose a son temps la Bible dit chaque chose a son temps ora baba indorobo santaraba beneme to pusana présence en Nzambe to la nande molimo bo santo ame mabiso na batiretif beneme to ke kotika sko mabota na biso na maboko Nzambe to ebete Mungu na ba fin de l'année azaka na ba projet na ye Bible bi Nzamba sale ni biso ba projet ya bonheur et non ya malheur mais yeba ke na ka Mungu na lokola yaza muto ayeba ko copier o nyonso Nzamba salaka yepa yeba ko sala biso ba projet ora ba santa beneme ba projet nyonso libote sali ora ba santa laba na ba impact na ba parti na bango ba signa peut-être biso to bota makina nute na ba parti na bango ba signaka biso to bota minanu te lelo to komi ko sibir ba parti ba alliance oyo koko salaki oyo papa salaki oyo mama salaki soko lingo landela ngo petit na mozindo o mona pe mama azana bomo ite matika ki ko réparer te atika ki pe ko yebisko ko atika ki pe ko bongo la motema te tika na yebiso ni bien aimé likelembo mama tika ki na mokili lokola longwa ki angote lokola papa longwa ki na likelemba la te akoti na sama bele
te. Bien-aimé, bao batikali, lokola ya liaki ya bango, baza na pouvoir na bomo inabino. Soki oyebi Yesu te. Baza na pouvoir na bomo inabiso soki oyebi nanu Yesu te yango tozokende kotelemela na fin de l'année oyo bien aimé mabota na biso mutu akobouge te loba eza la volonté ya Nzambe kende ko refuser kende ko boya loba bana mama nanga na maboko na yo mameleni loba bana mama bana mama na ngola mameleni na maboko ya Nzambe kende kotika bana mama kende kotika bana papa na maboko ya Nzambe mameleni pusana ndeko Charlene bomba libota afansa bomba libota Charlene Lemba bomba libota Yani Chele bomba libota Papa Germain bomba libota na maboko Nzambe beneme pusana bondela ne te fatigue pas ndeko maravita pusana na présence Nzambe ya Jise Kalambai keneko bomba libota na maboko Nzambe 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 bakatamba botelema Yesu azaya biso Yesu azaya biso bakatamba tokende ko refuser ba alliance nyoso o ba mama basalaki o ba koko basalaki o ba noko basalaki biso to yebite lelo to komi kokota na ba alliance wana toke ko refuser ba matunga toke ko refuser ora ba santara baba koloni bota na maboko na yo bakatamba na maboko na yo ba matunga na maboko na yo ba longo na maboko na yo ba mayala na maboko na yo yawe telema ba mesongolo na maboko na yo yawe telema na bomo ya libota nanga yawe moto ko kitate na misala satana moto ko kitate yawe décembre yo tokota 2018 na esengo tokota 2018 na esengo bene meke ndo bunda soko bunde libota na ote moto ko bundelo azate soko longisi bango te moto ko longisa bango azate zamba poni yo yondo kata ka bapongi bene me peut-être prière yo zo sala eza pona bomo ina yo te eza pona ba oyo bazoya na famille na yo yozo katela bango déjà alliance yozo katela bango déjà alliance peut-être na famille na yo oza muto ali boso yebi Nzambe peut-être na famille na yo oza muto yo oya ali boso oyo yozo nzima ke Yesu Masiya za Nzambe oyo oza na Nzamba solo ora ba santa raba Nzamba talaka motema bien-aimé atalaka motema kene ko bomba mabota ndeko maravita kene ko bomba libota ndeko maravita poussa na présence Nzambe ndeko maravita kene ko bomba libota loba décembre ba sambwe papa Germain Pembele loba bazaya ko sambwa mameleni zuzi loba mbongo nanga ezaya ko kundate bana mama na maboko Nzambe bana mama nanga na maboko Nzambe ora ba santa baba Nzamba ponio ozala Moïse libota na yo ora ba santa raba indorobo santa yende bebe kene ko bomba na makila na Yesu kene ko bomba bango na makila na Yesu kene ko bomba bango na makila na Yesu bien-aimé siko tozo kota na mboka na biso Congo erobo santaraba bien-aimé toke kotika mboka Congo na maboko Nzambe makilezo tanga mingi na Congo bien-aimé toke kolela mawa Nzambe loba na Nzambe atala mboka Congo loba na Nzamba yoke la biso mawa erobo santa est-ce que na mboka Congo Nzamba atala pena na mboka Congo eza na 3 ou 5 personnes o ba bonde la Nzambe na ndenga solo te o ba bombe la Nzambe na ndenga solo bazate soki bazali miso Nzambe likola ba yenge bene ora baba toke kotika mboka Congo na maboko Nzambe bene me bondela pona mboka Congo papa mboka na maboko na yo mboka Congo na maboko na yo bakonza mboka na maboko na yo pepe na maboko na yo basoda na maboko na yo yawe Nzambe loboko na yo yonde muto salaki nga ana na bota makongole yawe na mibenga kite na senga kipete poete na zala congolais soki olinga kite na zala congolais olinga kiko salanga ata ivoirien olinga kiko salanga ata français olinga kiko salanga ata chinois mais le kolo yo ndimaki na bota ma congolais et la basanta nga etant que congolais oh la basondolobo Yesu na telemi pour na présenter mboka nanga na telemi yawe na lola pour na présenter mboka nanga na telemi Yesu Masiya pour na plaider cause ya mboka nanga Bible talisinga lolenge Nehemi ayebaki ko plaider cause pour na mboka na ye yawe nga pe na ye lokola Nehemi ora basanta Nehemi azaki na musika na mboka mususu abima deja na mboka na ye akendaki na mboka mosusu mayoki kaka sango o ba mir ya temple bukana ba mira mboka na ye bukana igata ba
Babeto ekweya oh batu bakenda na captivité Naomi ayoka ki pasi atika ke sikazalaki abongi samaki po ya ko bundela mboka na ye loba victoire na mboka Congo bien-aimé Bible le biso tozala bato tonzimi nanu to monite fuande benda kama kambu bien-aimé fo eza na capacité ya kokokisa nyonso ngai na yo Bible yebisinga isika mibale misatu basangani pona ko senge loko epa nzambe bazala na konzima ke basi bazwi yango toke kotika mboka Congo na maboko ya nzambe teko tika mboka Kongo na maboko ya nzambe teko tika Kongo na maboko ya nzambe loba papa makile tangi mingi na Congo papa makile tangi mingi na Congo papa makile tangi mingi na Congo et tant que congolais yawe na lola atana zana mboka bapaya na yoka masasi kala atana zana mboka bapaya na ana kimia yawe mboka nanga yawe makila na yo esopana na mboka Congo bato bakufi mingi Yesu ba inosa bakufi mingi nzambe na makambo ba ebeli mutu na makolote yawe telema na mboka Congo yawe mawana yo na mboka Congo yawe mawana yo na mboka Congo eske mutu moko akoyebisa nzambe likambu moko pona mboka na biso bien-aimé soki biso boko toko plaider cause et pas nzambe te pona mboka na biso rien ça va se changer ata lelo to monité ata lobi to monité o biso tozolona ba prière tozolona lelo ata bana na biso bakobuka ngolobi ata bakoko na biso bakobuka ngolobi mais nzamba mona yo o intercédaki une fois pona mboka na yo nzamba mona yo o intercédaki une fois pona mboka na yo bien-aimé bonda totika na 7 minutes kaka poto silisa totikali kaka na 7 minutes poto silisa bien-aimé kende ko ebisa nzambe kolo nazokota na 2018 na victoire bien-aimé dans le Seigneur tozokende ko belle la victoire bato mokili balobi on ne chante pas la victoire avant la guerre. Mais Bible yebi singa ite sengeli to zima to zala na konzima avant ya komona. Il faut comprendre que na mokili na molimo to tambola kanzela mokote. Tango mokili ezo bele la on chante pas avant la victoire. Nga Bible yebi singa nini. Mokili mutu esala nzambe to nzambe mutu asala mokili. Lokola nzambe mutu asala mokili nzambe mutu aza na contrôle ya nyonso tokotala makomi yebisi biso nini makomi yebisi biso to nzima nanu tango to monite nzima ke yo kokota 2018 avec force nzima ke oyo nyonso telemi lokola yo nano moni le 31 décembre te osala ki vena nzambe mais bien aimé banda le 1er janvier oyo koti ozo kende ko mona ozo kende ko mona le 1er janvier 2018 nzambe nano a répondre yo te bien aimé anena le silité ba mwana no silité zala na konzima bien aimé soki ko mi fatigué ngana communiquer au fois nanga zala na konzima ke Yesu Masia yambo ete tokoma le 31 décembre akomonisa kembo na ye na bomo na yo mutu a décourager yo te tozo poussa na présence nzambe kele ko bisa nzambe oh Yahweh alliance na salaki ya solo na semaki bene na yebite loko ni yo semaki oh c'est la réponse ni pas nzambe ngana yebite menga na ko yebisa yo kaka za na konzima pour être le 31 décembre na no monité oh na butu moko bene Esther akotaki na royauté na butu moko bomo ya Joseph changeaki bene nzamba ko sala makambe bele na butu moko kande to bondeli boy batu bayeba ki olala ki piaka olamuki na tongo makambe changer il est capable de tout asala ke sika olikambo ezate esika eloko ezate esika nde nzamba salaka bene mona nzambe na munene na ye zwa nzambe na munene na ye yoko comprendre ba dimension nini oh nzambe akoki ko memela yo bene ne te fatigue pas na to moni le 31 décembre te na to moni le 31 décembre te to lembate po na to moni le 31 décembre te yesu akosala oh yo sengaki ozuite akosala atozwango te akolongwa nzambe mais akosala akokokisa poeta zanzambe poeta zelonga poeta zabikamwa poeta zamokonzi yene ndima ke zanzambe loba papa na nzimi ke zanzambe na nzimi ke osalaka loba na nzimi soki mutu moka nzimi nzambe o azana line na na posa opesa ngaka 3 amen wana eza offrande o tozoke no seme na buda tongwa le panzambe loba amen 3
amen. Bien-aimé toke selango epanzambe erebe santara baba nzamba oyamba ba amen na biso amen la kisi ezala bongo amen la kisi etika la bongo amen la kisi esala bongo amen la kisi mokano nzambe ekokisama ya malamu ekokisama loba amen 3 fois loba amen 3 fois loba amen 3 fois amen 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 kene ko sele papa na lobi amen papa ngana lobi amen na lekisi même 3 fois na lobi amen nazala makambe bele na sengi yeso na monité mais na lobi amen na lobi amen na lobi amen na lobi amen 3 fois pona ebi munene na yo na lobi amen 3 fois pona ebi mukasi na yo na lobi amen 3 fois pona ebi mututa kokari na yo na meme amen na lobi amen 3 fois pona ebi ko sa mwana mutute poto kosanga na lobi amen 3 fois poto soki olobi likambu okoma kana ngotina suka na lobi amen 3 fois poto yo lobi na makomi na yo mon côté akosengo lipa yo pese libanga na lobi amen 3 fois erobo santa la baba baba erebe sentere bebe azanzambe abongwalite azelonga benebe toke senga nzambe merci. Toko kisa 3h du matin, totikali na 2 minutes ma sœur, toke senga nzamba mema merci, toke senga nzamba kalambai merci, senga ye merci bien-aimé, oya pesio makasi, yako lamuka na 2h du matin posa na présence na ye mama Hélène Zouzi, nzambo a pesio makasi a fan sacré, po ete yo yeba koza na présence na ye na butwa lelo, ebele balbenga ki pe balobaki mama na toko zala toko lamuka, mais ba ko kite mama deo senga nzambe merci mama oya pesa yo bana kitoko senga nzambe merci mama deo loba merci Seigneur merci parce que pesinga makasi ya koloba quelque chose na butwa lelo na ibe ete nyonso na sengi na butwa lelo nkolo yo zalaki wana pona ko yoka nga Shaddai ngai Charlene Lemba nyonso na bimisi nkole uti na kati ya motema nanga merci pour to pesinga makasi banda mama ana bandaki nazalaka toujours na prière mama Charlene molimo na yo eza réveillé ne te fatigue pas avance encore papa Germain Pembele alléluia loba merci na nzambo apesio kimia papa atozana ngote mais nzamba apesio kimia ato kutani na bakokoso zambe wana yaka kana bon zambe na ye ayeko telemisa yo alobi prends courage ata banguna ba telemeli yo papa Germain zambe wana yaka kaka kolongisa yo alobaka na yo tango nyoso tie mon fils ne te fatigue pas ayebi ona kombo na yo Germain Pembele papa telemali susu maravita kolwa mona yo ne te fatigue pas. Ne te fatigue pas. Azamwana motondeko Olivier. Atika kamoyenge benete. Atalelo moni loboko na yete. Zana konzima l'épargne circule encore. L'épargne circule encore. La Bible déclare il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Il ne changera jamais. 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 Resondorobosa. Indorobo santa raba broskorobo se. Erebe santorobo baba santa. Indorobo braskandara baba. Papa na yo zong sa peuple non na maboko na yo. Seigneur, ce n'est pas pour rien. Tozo la mukana ba 2h du matin kolo. Eh, c'est toi qui sondes le rein. C'est toi qui sondes le cœur, Yahweh mon abisso. Yolobi na makomina yo sika mi bale mi satu basangani yoza kati na bango. Oraba santorobo santa. Moi je crois que tu étais avec nous. Yahweh kola mukana ba 2h du matin bo epesa meli mutu nyonso te. Tozala mboka oya ngonga Yesu. Tozala mboka oya ba stress. Tozala mboka o Yesu Masia ya ba fatigue. Ya misala ya makasi. Kasi yozo sala bisongolu. To sala pe par na yo. Yahweh tant to sala retraite. Po na bombo na biso na mboka oyo. Mais tant to la muka ba 2h du matin ko lukelongi na yo. To sala pe retraite na biso na lola. Yo raba sontolo. Na yo zong sa peuple nyonso la muka ke boya ki mbetu pendant 1 heure entre tes mains. Et tant que Yahweh ton ouais. Ketia Sodorobo Santa. Ketia qualifié. Oraba Santa. Yahweh kota likambola bango nzambe. Kolo bayaki kotala ngate bayaki koyoka ngate bayaki ndeto simba to sangsa bakoni pote to pelisa moto. Yahweh nani kati na biso kolo baki ana problème ite.
Yawe nani kati na biso akoloba kasala masumu te. Yawe nani kati na biso akobenga mamosantu. Oh Bible yebisi biso lo biso kitokoloba ete to sumu kakate. Bible bengi biso batalokuta. Bible lobi ete c'est que l'amour de la vérité eza na kati na biso te. Na beta tolo po ete ngana ni nzambe. Na eko simba bangol su na molimo. Herobo santa raba. Nerobo sento robo santa indorobo santo robo kerabafo indaraba brosco robo santere heraba brosco robo sa yero santoro araba brosco robo se oriaba santa erobo santo robo kiterebese indorobo santa raba kora yaraba santa robo erebesente yawe kotari kambora biso irobo baba shendo robo yawe kotari c'est pas pour rien Yahweh to la mukina désert dimanche poto lukayo Yahweh moko la moko sika zali na mboka zali. La Bible dit c'est toi qui sonde le âme, c'est toi qui sonde le cœur. Oh ezo matezo sala pasi na kati ya motema na biso. Yahweh lève-toi erobo santaraba urobo sendarago oraba proskoro. Yahweh lève-toi na bomo ya moko la moko na situation différente. Yahweh nengeto simba makina tongwa lelo. Yahweh ba situation est différent. Yahweh ba situation est différent. Yesu ba cri otobeti. Yesu est différent. Kaka yonde muto sonda kamike bat metema. Oyebi moko na biso. Eloko ni nezo tungi sabiso. Eloko ni nezang sabiso kimia. Toye liboso na yo. Toye liboso na yo. Toye liboso na yo. Lakisa bolingo na yo Adonai. Toye liboso na yo Adonai. Monisa biso kembo na yo. Lakisa biso monene na yo. To simba bikamwa na yo. To tato la kombo na yo. Ora basanto robo se. To kumisa monene na yo. Ya solo toloba tozana nzambe abomoi. Ya solo toloba ete tozana nzamba nguya. Zala nyonso pona biso nkolo. Bundela biso nkolo bitumbo biso to monite. Kanisa ne sika na biso nzambe. Mema biso na ba dimension mususu nkolo. Kimisa mingi nkolo. Na mozindo na yo. Na kotika journal yo na maboko na yo. Kokota la biso retraite tolo na se Yesu na butwa leo na maboko na yo. Yawe bongisa ba transport ya bandeko ba uta musika. Ba uta ba province. Ba uta ba mboka mupaya ba Belgique ba Hollande. Yawe bongisa. Ba uta Suisse. Yawe bongisa. Oh ba uta Lyon. Yawe bomba bango. Yawe la transport na maboko na yo. Yahweh ba mama tolo na Seigneur se sika bazali na maboko na yo. Yahweh zala na biso bomba biso totiki moumbu na yo emerance mayala oyo poni Yesu Masia oya komemela biso parole na maboko na yo. Groupe d'adoration Yesu bakolongwa Belgique nzela na bango na maboko na yo. Loboko na yo ezala likolo na biso nzambe. Tozo sangana na muziki te. Tozo sangana pona likelemba te. Ora ba santa. Tozo sangana po toza association te. Kasi tozo sangana po te toza ba témoin ya Yesu Masia. Tozo sangana nkolo na butwa lelo. Lelo le 10 otokoti le 11 lobi. Oh dimanche le 12 Yesu toza na présence na yo. Se koleka loboko no emimoni sama na kombo na Yesu Masia kolo sala kaka ndengo lobi sala kaka ndengo sale olakisi epa basakoli na yo olobi oko sala ya minene Yesu sala milimo ebika Yesu sala ba chaîne kweya Yesu sala tobima la ba prison Yesu sala makambo na biso efongwama au nom puissant de Jésus-Christ. Saint-Esprit na ekotika église na maboko na yo na eranie sika toko sangana na maboko na yo Yawe précédé biso li pata na kembo Yesu na moi. Oh, église simba mana li pata na kembo na butu etanke biso ba santu tozana kati Yesu Masia. Oh li kondi na moto mema biso lokolo banda ko mema bana Israël. Ora ba santa raba seka indorobo sentarobo fada ye karaba santa au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. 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 Bien-aimé dans le Seigneur, victoire de Koshaleni Lemba. Amen. Victoire. Yesu azanzambe mameleni zuzi. Yesu azanzambe afan sacré de Ko Florence. Yesu azanzambe Papa Germain Pembele. Yesu azanzambe Yajise Kalambai na Londres. Yesu azanzambe
atikala na nzamba bomba biso. Prière na biso à désert, bien-aimé. Toza la présence en Nzambe pendant 4 jours na semaine. Toza lundi, mardi, mercredi, jeudi, lelo mukola suka. Tokoyeba kozonga lisusu lundi prochain. Oh, maman Nicole, maman de TV, que le Seigneur te bénisse. Nakanisi kuto lali nzoko zalaki. Nzamba pambolo, ma soeur. Yesu azan Nzambe. Yesu azelonga. Na yebi ti akotika biso te. Ayebi moko na biso. Ayebi biso koleka biso moko. Na yebi ki aotika biso te. Ayebi mitema na biso. Ayebi ba susi na biso. Aotika biso te po tazan Nzambe. Akotika biso te po tazabi kamwa. Kolwa pambola bandeko nyonso bazaki na ligne. Bien-aimé yo mutu to sangana kana yo. Zwa video o tindela ndeko songolo na kati. Tindela ba mina yo na kati. Bien-aimé évangéliser. Yebisa bango lundi, mardi, mercredi, jeudi. Nous dormons pas. Tola la ka 20h, 21h. Tola mukaka na 2h du matin. Poto yebisa Nzambe. Nana besoin ba combattante. Ndeko Charlène. Panzango na Facebook la yo. Tindango na ba messenger. Tindango na WhatsApp. Tinda yango. Maman Florence, Zoatan. Eze évangélisation do sala kolo muta ofuta yo papa Germain. Tinde la bandeko oyo. Baza na Facebook na yo. Komela bangolo bato sangana ka lundi, mardi, mercredi na 2h du matin. Poto yebisa Nzambe quelque chose. Soki Nzamba moni ata 2 personnes ba kisami ba sangana na biso na nzela na yo. Yesu akozanga te ko pambola yo. Poete mutu wana zo yo lela ba susi na ye. Yesu akaniseli bongo yo kanali ya lipamboli. To bomba pona biso moko te. Lilobo tozuite ke ne ko panzango mama Hélène Douzi na Facebook no panzango na Messenger na WhatsApp, panzango na Viber. Eza biloko banzela o Nzambe atie pona biso bana Nzambe. Tozo mona monde à ténèbres bien aimé ndenge bazo sasa ba WhatsApp na buzoba. Ndenge bazo sasa ba Messenger na buzoba. Ndenge bazo sasa bien aimé ba imo na buzoba. Na buzoba mais pourquoi biso bana Nzambe tolingi ko partager parole te. Tolingi ko partager prière te. Oko sala na yo te journée mo bovai no na ndako na téléphone no liboso ordinateur na yo. Oko ti ko bito sanga na 2h ande ko kingandi boy ozio tindeli yo komeli na 2h biso to sanga naka. Lelo soko komeli ayi akotite. Lobi o komeli akotite 3e fois. Molimo mo santo ko simba ye akokota. Soki azwi kimia na ndako na ye na mobali na ye na bana na ye azwi kaka kimia na motema tango kaka sepeli kolo akanisi yo. Atika kaba intercessé te Nzambe. Nzambe atika kaba gagnère de dames te Nzambe. Abosa na kaba yenge benete. Bao basala kana service na ye Nzambe abosa na bango te ma sœur. Tozana ta malili to oketele malagar te ma sœur. Poto belela Yesu alingi yo peut-être malili peut-être kosu okokate. Mais banzela oyo ba tcheli biso oyo na vanda ndako show mais je travaille avec mon téléphone. Monde à ténèbres bazo tika bolumbu na kati ya téléphone. Bazo tia musique ya epesi lokumute na kati ya téléphone. Bazo tindela batu ba n'importe quoi na ba imo na ba WhatsApp. Na ba Viber, na ba Messenger. Bene me bon oya yo, ezo sala musala nini pona Nzambe na yo. Ezo sala musala nini pourquoi pas pe yo. O tinda pe parole mutu moko le sika moko boazo akimia. Je vous aime beaucoup. Nalingi bino nyonso na bolingo Nzambe. So kolo eso bombi biso. Tokutani lundi na 2h du matin. Ba mama tolo na se bande ko nyonso ba bongisaki ko ya journée à lelo ya retraite na biso ya mama Lamuka. Kolo bomba biso. Tokutani lelo na 22h30. Tokoyeba ko kabonati dimanche na 5h du matin. Que le Seigneur vous bénisse. Merci. Ciao, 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 ciao. Bye, bye, bye. Sanguila mungula, santu na yo yo.
marcheras sur les lions et sur la vipère. Tu fouleras les lionceaux et les dragons.